Ika twakubike no moko twavana sedito kyambote munkumbwa se ye mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
tulendele kutovwana sedito tata fuma mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikidikisa Ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa ngitata nzambi wase yo ntwadi wangitata mwanda wa velela bika kwa masikilanga mwaito tukwa ya kwa yelemvu se ye mwane tata mwanda wa velela amen mwane tata mwanda wa velela amen. O kombo ya tata ya mwana petata mulumo santo lelo ezali mukolo na inga oyo banda na ibandeli ye moko tata nzambe asenga kiyango biso oyo to ndimeli ye tozongisila ye yango na kati na mabondeli pe kosanzola ye yango biso oyo tobengami bandimi kolo na inga tokomataka esika esengeli po ete toyoka litei oyo ekosunga biso na bomoi na biso oyo pe ekolakisa biso nzela ndenge nini tokoki kokima masumu po ete mokolo na suka tokoka kobika yango na mokolo na lelo matei na biso mingi eza kotala kaka na elonga ya mama mwilu na le 27 avril biso o to bengami bakimbangiste toyoki matei o etali mama mwilu na banzembo oyo babandi kozali koyembela biso tozali kopesa kaka lukumu epai ya mama mwilu na maye oyo asali na kati na lingomba ya tata Simo Kimbangu ezala na mabondeli ezali kotala kaka kokanisa mukolo oyo mama mwilu alongaka na le 27 avril pe matei bauti kote ya biso mama pasteur tenga auti kote ya biso koloba ete mama mwilu atei biso bolingo oyo balakisaki na tata Simo Kimbangu banda 1921 to banda libala na bango na kati na ndako papa Simo Kimbangu na mama mwilu babandaki kotambola na kati na bolingo yango pe na 1921 kokangami ya papa Simo Kimbangu kokende omboka Lubumbashi litei oyo papa Simo Kimbangu atikalaki kotikela mama mwilu kobomba lingomba kaka na kati na bolingo yango pe biso lelo yo bazali kosenga biso tozala na kati na bolingo ezala na société ezala na bisika nyonso soki bolingo ezali te société wana ekoumela mingi te pamba te bolingo ezali te tokoyokana ezali te
yango pe biso bandimi bazali kosenga biso butu moi kaka bolingo na kati na bolingo koyinana ekozala te na kati na bolingo okoki kobombela moninga likambo te soki ozwi ye problème wala mukutu olakisa ete tala likambo nazwi yo tobongisela yango boyi kasi obombe yango na sa motema obombe yango na motema wana etikali lisusu bolingo te yango tata Nzambe toyebi ete etumbu eyaka na Lucifer akitisaka ye na mokili kasi na bolingo tata Nzambe ndenge ayebaki ete biso bato tozali awa Satan akoderange biso aye kotindela biso mwana na ye nkolo Yesu kaka na kati na bolingo wana nkolo Yesu ya monaki ete libota moko eza na mpasi yo poso mwindo na bolingo na ye alobaki ete nake kosengela bino epai ya tata otindela bino mosungi wana ye aye papa Simon Kimbangu kaka na kati na bolingo yango papa Simon Kimbangu ateyi bolingo papa bamvoala nyonso misato papa Kisolokele papa Dialunga na papa Ngenda Kuntima batiki biso na kati na bolingo yango papa Ngenda alobaka ete ba resume Bible mobimba na makambo misato bolingo mibeko pe misala yango nde bokosalela soki botosi na makambo nyonso misato wana nde bolongi na 1959 oyo tozali kosepela elonga ya mama Mwilu makambo mibale mama Mwilu alobaki ete bana botika ngai nakende kozala pene ya tata na bino makambo oyo bozali komonela mpasi makambo mosusu pasi ekosila kolonga to liwa ya mama Mwilu eumeli te lingomba yango oyo ebimi libanda banda 1959 kino lelo oyo kamba mibale mama Mwilu oyo asalaki na ilaka na ye koloba ete mboka ekozwa bonsomi tala banda tango nini Afrique tozalaki na mpasi colonisation kasi awa na RDC na mboka na bango na 1960 indépendance yango oyo nde emonani oyo bazalaka na tango wana lokola mama Mwilu alobaka likambo yango basosoli ete mama Mwilu akosi te na bolingo na ye makambo mibale oyo tomoni kobima ya lingomba pe bozwi ya bonsomi na mboka na biso elakisi ete mama Mwilu akosaki te na tina nini na kati na bolingo kaka yango baza kosenga biso pe tozala na bolingo bolingo nde efasilitaka makambo ebele kosala te eke bolingo pa ya mutu ezala na hypocrisie mutu aza na bolingo suka moni mbeba na moninga akoyebisa ye tala oikambo na sepeli te malamu tobongisela yango boyi moninga pe soka sosoli te akotuna ndenge nini tokoki kosala po ete likambo yango ebonga
kasi na kozanga bolingo moni mabe na moninga okangeli ye kanda na kanda wana okangeli ye suka oya kosala ye mabe suka komi na mpasi yo osepeli wana bozanga bolingo wana mokili ndenge nini tokotambola soki bolingo ezali te yango ngomba tata Simon Kimbangu toza koteyama na maloba ba papa banda ya papa Simon Kimbangu ya mama Mwilu ya papa Kisolekele ya papa Dalona pe papa Dengenda Kontima pema ye oyo ezali kokuta na kati na Bible pe banzembo ezali koteya biso mingi beto koyokaka na kati na mabondeli ndenge nini bato baza kosenga ete mpasi esila na mabondeli po mpasi esila de foto biso nyonso tozala na bolingo yango tokosenga na choral dirigeant nini esalamaki na likambo oyo tozali kosepela na elonga ya mama Mwilu elakisi ete préparation spirituelle oyo toza nango toza kosepela eke fête ya mama Mwilu mais tokanisa likambo nini tokosenga na mokolo wana po bapapa balobi ete esengeli te na mikolo wana bosengaka pamba te nzela ya likolo ezalaka ya kofongama kozala na kanda na moninga na yo te kozala na problème te omtala nanu mokolo wana nini na kosenga yango tozoyoka mikolo oyo mingi papa Simon Kimbangu Mpiangani aza kotinda biso ya kosenga na bolimisi ba pardon oyo ezali facile mpona koprononce kosala eke pardon ekosenga yo te ke opesa boye po ete osenga bolimisi na moninga choral dirigeant Yeah.
kopanga kosala mabe ike kozomi apesa oyeki kotosa yango na bolingo nzambe ayaki ose na bolingo tozwi mwana wa ye na bolingo tozwi bolingo santu na bolingo tozwi lingobali ye na bolingo nzambe ayaki ose na bolingo tozwi mwana wa ye na bolingo tozwi bolingo santu na bolingo tozwi lingobali ye. Merci, chorale dirigeante. Na oyo bazalaka pene ya mama Mwilu na tango wana avant atika biso ayebisi bango bozala na bolingo ya kokokana pamba te nazali komona bolingo eza na bino te kasi kai nazali kokende bozala na bolingo ya kokangana ndenge likolo ya tata nzambe ndenge ezali ya kokangana litei atikalaki kopesa mama Mwilu aba oyo bazalaki pene na ye pe ndenge tozali komona ndenge maloba papa balobi ete le 12 avril 1959 wana ndenge bakarte epesamaka na batei ya liboso nde likambo ayebisaka bango nde yango wana bomema nde bolingo na mokili mobimba ya bolingo nde bokokomisa bapakanu bakoma nde bandimi yo bengami mondimi ya tata Simon Kimbangu. Eske ozali na bolingo oyo ke okomisa mpakanu akoma mondimi likambo makasi toza nango yangwana yo bengami mwana ya tata Simon Kimbangu ango tozala bana ya botosi ndenge bazali koteya biso na kati na bolingo mibeko pe misala okomba tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Pika twakubike no moko twatonda lusia musu tutambuli kwa sedieto muzola kwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela